Capage TV. Capage TV. Ba mama nyonso na bengi bino, nalobi bien. Ba mama nyonso na bengi bino, chirurgie tenga na sali. Na lingi yango pete, kata na lingi te. Ezopesa pasi ba maman. Garder silhouette na yo, ko garder pe silhouette eza état d'esprit. Mais na ebisa bino te naturel. MK yango. Ngade ana fongola ki yanga na bandi yango. Nga mama Capage na yaka na biloko ya aventure te na biso MK eza disponible. Oti ko bota zela inane. Après une année, au bandi na te oyo. Libuwe ko sila yo nyonso. Obengi partout dans le monde va otinde la yo. Nga na travailler na mama Mazé. So na bengi kaka atinde lingai. Komela yango 2 fois na semaine. Ozala na constipation. Ozala na libuwe tonda mafuta ekolongola. Bolanda nzambala te na ko apena ventre plat. Pona MK na conseiller bino ba maman thé naturel pona ko kitisa libumu. Uniquement na lobi bien libumu. Libumu MK. Numéro ya ngwana na Chelibino est disponible partout. Bandeko ya Kinshasa pe ya ndinga ya lelo ya sika botu nanga nini société ya botongi bandako na kombo ya Thierry Bouda Construction TBC en cycle ezali organisé ba service ebele en matière de construction lokola maçonnerie, architecture, construction des ouvrages de génie civil, carrelage pe misala ya ndenge na ndenge ezali na kati bozo lukabiso wapi bo lukabiso musikate ozali na numéro 35 avenue Victoire commune ya Kalamu quartier Matongede référence au Bibi Play ba numéro na biso ezali 0032 46 62 49 007 081 19 46 088 benga biso pena numéro mususu 083 81 15 088 kola lisami soute bandeko ya Kinshasa soki oza na bandako na yo keba okoya kotika bana ba orphelin sans héritage yaka kotongisa bandako na bino na société Thierry Bouda Construction TBC na Primalamu boya mobondo ekeyo. Lelo le 30 juin tozali kosepela mama Capage pas ali kosepela naza na kati ya grand marché. En tout cas na ko illustrer bino elongo na Arsène monteur na ngai ya très bonne qualité a ko illustrer bino za ndenge komi 66 ans indépendance banda to banda papa Fachi Beton aye pena ko concrétiser nyonso nga naza pa mama Bibi place à soma ba puta solo ya très bonne qualité na lobite na okotaka bongo te pa mama Bibi toza na kwa kadingi na kato soko mika na kato na coin otunika référence à mama Bibi akoma Juma boutique Juma baba puta ya kitoko chez Bibi nde na sombaka ya très bonne qualité lokola lelo mpe toza le 30 juin na milobeli na bi le 30 juin on a le kango boete il faut pas mona ndenge ni bazobongisa zandu malgré que na ba difficulté nyonso ba mususu ba épulsé bango ba mususu ba buki bango moi désordre ekoti mais balobi ba bongisa pe kaka mboka na force biso moko pe ba congolais oyo toza na kati ya mboka toyeba pe nini ya kosala na nini ya kosala te. Merci na ba léopard na biso tozokende pena bien kota football ezokende pena kitoko masolo nyonso kitoko to encourager bino pe place bozali boumela ba mama nga le 30 juin malgré le 30 juin ma mboka mais na lali pongi te nazosala kaka mosala na nga population pe lali pongi te ana zandu ba misusu pe babimi baosala mosala na bango parce que biso toza batato jour gagne mpe ezalaka chaque jour. Merci en tout cas nzambe apambola bato nyonso bibiselanga mpe wana mibale mama maputa gagne mpe ezalaka mpona bato nyonso mais tokoloba batikelaka mpe biso taba mama na biso bazalaka ana zandu bayaka kodébrouiller biso bamama toliaka kaka ana zandu awa bozomona malgré na osala émission na ngai me nazaka na maputa na ngai ya mama Bibi na musika place aza topesi ye bambote
merci bamama nyonso na encourage bamama nyonso balukaka baka koluka mwa 10 francs na bango réalisatrice na ngai Sarah balusaka mpe kamera na nsima kuna mpo ozongiselinga bamona ndenge bato bazali koluka 66 ans indépendance mais biso tozaka ya kolamuka petre congolais bacongolais nyonso tozo espoir tozongisa espoir lelo biso tozosalela bacrima te botala likambo eleki na matonge bahomme en uniforme mpo na telefone mpo na mwa 10 francs toyekola koluka tozala biso na biso kobomana pourquoi koloba mabe kosala mabe pourquoi tosololaka toluka mwasi mobali luka kobeta masasi te kopesa population mpasi te luka ata na 1 euro 2 euro 10 dollars 3 dollars okobanda mombongo na yo mpe nzambe akotya maboko biti na biso ezali nini biti na ngai na zandu a ezali kolakisa bino ndenge nini mosala ezosalama epuis ndenge nini banzela ezokende kitoko tolakisi bino oyo ezali bafait de société na biso me nalekaka mpe te sans koconscientize bamama koconscientize population ke oyo alukaka azwaka toluka na sincérité toyiba te totyola te tobuka te toboma te zandu oyo atobandi lelo bakotikelo kaka place ato ye lobi bakotikelo place ezalaka mpo na mutu te epuis lelo toloba kaka te papa Faci Beton bongisa mboka papa Faci Beton boye te salubrité kobwaka matiti te loko te eloko ozolia ndenge balobi bazotyela biso basoda ngai nasepeli makasi mpo kongola abangaka minduki abangaka soda mais conscience na biso mpona kobongisa mboka ezali conscience mpona kobongisa mboka ezali mutu alingi mboka mpona kobongisa mboka ezali kobwaka salite te linga ndeko na yo linga voisin zala na bomoko mpo mboka oyo ekende liboso sensibilisation ya changement de mentalité ngai nalia ata 10 francs ya mutu moko te mpo nalukaka na motoki na nga eza kaka te soda ya yo moko jeune garçon okobima mpe libanda ya nzela okobima mpe na veni na yo osensibilize obongisi leta kaka te aya yo moko mpe biso mpe leta toyeba mpe ndenge nini ya kogere population nazalaki ya na zandu ebongi banzela bokanisaki bakangi bato bokanisaki soki ndenge nini bazobuka bazobongisa ekozonga mpena ndenge ya zaire wana epuis tokozonga na droiture touti na kati ya zandu me nabaki na kodésannonce na kati ya zandu te nabimi libanda awa naza na place siège na ngai ezalaka naaka na kati ya ville boyebi na bino mpe place oyo natelemi kaka ndenge nalobaki likambo ya conscience na fai na zandu me nayoki mawa ka place oyo nanda olobela bino wana mpa masheri bibi partenaire na nga mpo ngai naza na bapartenaire ya maputa naza na bapartenaire ya batailleur mpo nalingaka ata naa na réseau sociaux te mosala na ngai esalama bajeune fille nakoma oyoka mawa aire moko mona jeune fille aza na temps na ye ya kosolola de ntongo ti pokwa koteka commerce ekipaka nango te ata na 20 dollars oyo bana na wa mombongo 50 dollars oyo kaka tongo nani akabela yenga kaka na 50 wana okoboya jenda 100 dollars kaka wana oyo osomba bodi polo kaka na 100 dollars wana ekomultiplie yo wana kuna oki okosa te na ndoki maka de temps ata mituka sala boye kaka na 50 dollars wana na 100 dollars wana okosala mpe mombongo na yo bien obokoli mpe bana olesi mpe famille jenda kaka te nde epesaka mbongo te mwana mwasi fo otelema mwana mwasi fo osala mosala mwana mwasi okoza mpe na 30 dollars kaka 30 dollars wana osali yango mpe mombongo mpe à l'aise bamama bapapa tolobelaka bamama te na bapapa mpe mosala mpe esalama mpo na bino maputa bamama kaka te mbateka yango mosala bamama kaka te mpe basalaka yango tozomona lelo nde nayesaki bino tala matonge bato ateni oyo eza kopesa image nini ya mboka pour un téléphone ata oza soda ata bafutaka ngo na leta oki mpe kocrée cop mwa cabine oki mpe osala kaka mosala na oyo soda wana bapesaka yo mbongo bafutaka mwasi na yo mpe problème ezali awa na biso baafricain mentalité eza kaka mobali fo apesanga mbongo tala mpaka na biso
malgré tokota na mama solo na biso te azoluka c'est son gagne-pain bakwanga kaka omona esili mpe ana centre ville esili mpe azwi mpe mbongo na ye bave na biso banguba neti bongo nzambe bapambola ete nde sara kozala ye na système nzambe akopambola ye te ndenge nini moto azwi nguba na ye ake koteka changement de mentalité poto oyo biso nyonso tolukaka poto ye yango moni bato biso bakokaka poto te tantine nanga moko atindeli nga video mama tozala na Turquie baonyokola biso soki oza batante awa te mboka moko te osala mosala soki oza moluki na Congo te ata bazwi yo batindiki yo na États-Unis bazwi yo batindiki yo soki wapi okosalaka te me nga kapashe ata batienga mpe na désert na babimisaka ya mai bayaya totelema mboka etongamaka mpona mutu moko te famille etongamaka kaka mpona mama te mpona papa te mboka etongamaka mpona mutu moko te famille ezali mama papa et les enfants bien sûr mon se soutient il faut to se soutenaka nzambe apambolaka soko bandi ata na 1 na yo na 2 nzambe apambola namoni mpe kuna na wenze ndenge baso bapapa na biso mpe basoda tokee tozonga bosala mpe mosala na ordre bopesa bato mpe pasi te namoni ndenge bozobwaka biloko ya bato na baterase ata kutu bato yango baza na bango motu makasi baboyi te neti namoni mama moko bazobwaka pene bilamba na ye na terase fo kosololaka na population yango bayebisi biso mpe bango nde baoya kotala biso ntango tokoloba mpo obwaki papier te obwaka bouchon te obwaka boye bamilitaire nde baoya kosécurize makambo etali salubrité bien sûr tondimi mais eza biso moko nanu biso moko fimbu te éveil ya conscience ke soda koki oya te kaka kobongisa place oyo ayebisi biso nakobeta fimbu mai oyo il faut bolongola yango basali te oyo biso moko biso moko mpona kobanga na nga soda awa bongo na kati ya ndako na nga ebongo na aveni na nga bawa banda kotambolaka chaque seconde chaque heure na ndimi te mboka ebongaka biso moko sara kebaka mboka ebongaka yo moko oza na conscience ke nde naza awa nakobwaka mai place oyo te ezolanga nakosala salité awa te nakobwata potopoto awa te nakosala boye te avant basoda baya bambila baya babeta biso fimbu mpona yango biso moko nga moko mama kapashe nde bato balingaka nga mama kapashe asekaka kitoko azala kitoko nga moko na ye na éveil ya conscience ata ya mokie oza na quartier na yo bongisa boza bajeune bongisa oza liboso na yo bongisa nga naza bandako na loi nayebi te so baotala nga bayebi ke mama kapashe azwaka ndako ya moninga lokola ya ye il faut kaka kozala bien il faut kaka kobongisa nzambe apambola papa Fachi Beton na makasi azosala mpe population mpe kaka basoda na biso tokotika bango te mpo bagardaka biso mpe bien zandu lelo ekomi kitoko bato bazali koteka mama teka papa teka motema mabe kozala te place oyo motu nyonso azali kolia esilisaka motema mabe nzambe apambola baoyo mpe bazali kaka na droit chemin bazali kosala mpe mosala ya mboka ekende liboso biso moko mpe population tozalaka kati wana mpona kobongisa nzambe akozanga te kopambola biloko Capage TV. Capage TV.